Si bino makelele wana bozo sala, bozo bateke bazo sala émission. Pour ça makam loko ba mike et théâtre ah. Ekota soko ekoti bokofuta loba osopesi ngelenge biso nde tozalaki wana kati ya groupe okoyeba mwasi te okoyeba mobali te surtout soki toza na scène tozojouer na coulisse kuna natikali na dessous na soutien mais nde eloko moko esaka biso pasi bandeko na biso na kati na profession aza mabe balilisa ngai na vérité jamais bakanisi soki babengi bango baloba toza mpe na bao babandaki mosala biso balomena biso lokola sikoyo bana ya basi aza kolata triko awa conseil kanga na kopesa bango balingana eloko oyo balobi bolingo eza eloko monene osombi nani ndako moninga yene kotambola na bandako ya modika yango. Bonjour chers téléspectateurs de Numérica Télévision, particulièrement de votre émission Art et Couleur, et aussi pour toutes ces personnes qui nous suivent via l'internet, via Facebook et YouTube plutôt, avec Kinsala Télévision. Merci pour votre confiance, merci à Nelly Monduka qui ne cesse d'encourager la bonne marche de cette émission, à Fifi Béamoussa ou le mannequin de Paris, qui sera télémis à Tour Eiffel, vous savez que mannequin télémis en a. Merci énormément. Arlie, Matoto, Arlette, Matoto, Moté, Ferraz et Piakata. Un grand merci à toi. Merci à la Union sur ce continent de coup de pouce pour la bonne marche de cette émission. Tonton Tourim et Kalamba depuis les États-Unis. Et ici à Kinshasa, je vois Tonton Galassi et Kalamba également. Ma maman chérie, maman Marie Kalamba, Marie-Antoine Kalamba. Merci, merci. Le matériel, c'est déjà navigué. Bien. Merci beaucoup maman. Et là nous sommes à la résidence de maman Impala. Maman Impala, et elle est parmi les pionnières du cinéma en RDC. Elle a commencé le cinéma depuis 1962. C'est vrai qu'à l'époque avec elle et puis avec maman Ewaso. Donc Bazawana. Nous sommes venus avec la fondation Tokanisa parce que tout le mois de mars, nous sommes le mois de mars, na Congo ils ont la journée kaka pour le basti bazo le bâti que les journées mon côté le 8 mars. Ici au Congo, nous le fêtons tout le mois de mars, nous fêtons pour fêter à Bassi. Alors la fondation Tokanisa pour rendre visite, pour rendre cadeau et puis te recevoir interview à Bazali Bamama Pembele, Batebele Bele Bazali à comment ils ont commencé leur travail et puis Bazo Kelenamo Wapi. Et puis la jeune génération va continuer Bazo Konyo Salam Salawana. Donc nous allons voir ça tout à l'heure et avec des interviews. Merci Numérica Télévision avec votre émission Mille un visage, nous sommes avec la fondation Tokanisa. Nous les avons accompagnés pour rendre visite parce que vous savez très bien on est au mois de mars, le mois où la femme fête particulièrement en RDC. C'est vrai que les amours au mois si elles ont retenu la droite, mais la Congo tout fait à et bien sur la fondation Tokanisa, ils ont pensé à rendre hommage à cette personne-là parce qu'elle est encore vivante. Ils ne veulent pas qu'attendre quand elle sera morte pour la rendre hommage, mais elle est vivante et au Talaï avec la fondation Tokanisa. Impression les amis, comment on a Bakoko na yo, Bana na yo, et puis fondation Tokanisa. Jipe masamba wa tika kabinote isengoni ezala mudi esengo nazana ngo moye uta kospina ngweza te eleki surtout so natali président Masamba natali bana na ngai natali bakoko na ngai esa esengo na komona bango esengo komona bango boye na basalinga surprise ayi kotala ngai vraiment natonisa mena esengo soki basanza kango esengo na nasanza banda tongo te bakantine kotonda na bisanza me basanza kango kaka te babomba kango na motema nasana esengo mingi soki tukolala na mabele me nalali na baluka mpona boyebake nasepeli mingi yango wana
Maman est pas là. Petite histoire pour rappeler les sauts. Parce que bani sala on a besoin na nyoso. Robert Telefso mo histoire moké ya parcours na yo. Histoire na bona betela zamuke. Zamuke ezali histoire ngana salaki. Na zamuke wana nazaki mama mbokoli zamuke tata naye akufaki. Tata naye akufi famille tata naye bayiko botola biloko nyonso ezalaki ya tata naye atiki na pasi akosufrir akendawa koko epa ya maboke alingi kobeta eko babengani akende wape fai koko bali bapesaka biloko alia babengani esalaki ngai susi esalaki nga pasi mingi ale na récupérer mwana wananga na bota te na mwana nanga kana ukonte zamuke na bokone na kolamba mikate ona vi na kolamba mikate na zolamba mikate na zoteka na mwana classe aza kotanga te mwana wana 6 classe akomi PDG na société moko tango akomi PDG Dans comme PDG, allez, azui mosala, asombeli nga ndao, asombeli nga voiture. Tango famille papa na ye ayoki bongo, ayoko bayeko récupérer te, bayeko menacer ngai. Tango mwana ayoki bongo, ay mwana lubina bango nga na yebi binote. Nga na yebi kaka mama na ngai iyeyo. Para na ngai penza iyeyo. Na yebi binote. Bolongwa kuna botika ngai tranquille na mama na ngai. Discussion. Mwana ake kufunda bango. Afundi bango na justice, eke kusamba ngana dongi na ngai. Mwana pe adongi premier extrait na ngai ya diboso yango. Wana za mbula ni. Nako soutenir ressusciter. Il faut essayer ba 70 et quelques. À 70 et quelques. Maman il pas là. Oui. Tout à l'heure. Il pas là nan. Maman nanga de do. Kombo wana ipa. Kombo ya impala. Mulenga pembe. Aza ko pesa biso kombo. Selon ndenge na biso. Basa emission te. Tango atadinga. Nazaki monene. Nazaki ndoto mke ya mingi teme ya katikati. Nazaki mubulai. Mwasi kitoko. Kusamba. Namulanga pembe basambe siri. Amoni kaka ntina moko ezate. Ale. Batiki kaka yepe na kombo na ye, ngape na kombo na ngai toko mesi na pele sutu komaki lokola famille. Bango na pesa nga kombo ya impala pona voiture ya impala eza kodondo tango wana lokola ziko ndenge ba mutingi ezali ba msu abengana ba compresseur ba fatia kitoko impala ba fatia kitoko wana ya mudlai ya kitoko penza pesa nga kombo wana kombo ya impala ekoma lokola kombo penza yanga ya bota mama wana. Maman Henriette kubandi na Congo, les Zaïre, tozongi Congo. Nyonso wana au passé pratiquement 3 républiques oyo moni et différence nini na musala na oyo moni ke makambo nyonso wana bamboka tobali na Congo, tobali na Zaïre, tozongi na Congo, yo atake na musala na yo expérience no vivre na Congo. Oui, tobandaki na Congo, tokote na Zaïre. Te tango pe tozongi na Congo expérience ngai naza nango kaka ya bien kaka partout tozaki na biso ko vivre bien tozali makambo nyonso kaka bien kaka koloba ekoma nanga difficile mais nakoloba kaka toza vivre kaka bien banda na
République démocratique du Congo ya tango wana te toleki na Zaire te toleki na République démocratique du Congo. Maman Rete, c'est vrai que quelqu'un a lobby pour le c'est comme moi pour d'autres mingi tout tikata na bana bayoka yo bayoka ba conseil na yo mais maman Rete lelo yo génération moko ye ozomona musala na bango ndenge nini parce que apparemment là tout ça n'est pas qui alors à chaque fois époque théâtre lelo za lokwa ya kalaté mais yo en tant que doyen na musala yango okoloba nini pona aza na raison kombo na nani kibambu situ bana na yepi théâtre na biso akala ezaki éducatif biso tozongisi mabala abala epanzani 5 ans mpona conseil na biso mabala ezongi bato bazinani mpona conseil na biso balingani biso tozalaki na conseil moko na jouer kaka théâtre mpona kosexate mais tozojouer théâtre mpona conseil soki mpe tolobi conseil wana il faut tomona kaka likambo wana esalamaki mpe ekokisami bon ya solo po avant biso tosala avant théâtre wana ya biso eleka na chaîne tosali nano après directeur na biso ayoki nano yango soko ayoki yango après bongo passé sikoyo ezali te lokola bino ntango ya bana na biso kaka obuti na wese oye osukoli maboko bango se oleki kaka ya biso taka ezali contrôle ntango mosusu bafuti yo mbongo olekisi na publicité na télévision bakokata yo mbongo d'ailleurs kuto yokoleka ndenge nini soko omeki kolekisa kombo ya compagnie kombo ya société il faut bakata yo mbongo no ya salaire ekoleka te moke te alors tozalaki discipline mingi na misala na biso toza kobatela mingi théâtre bana bazotanga bapara bazotala il faut eleka na bakondition ya bien yango wana soki alobi bongo aza na raison po ayoki ntango na biso ayoki ntango oyo ekokani te ekokani na ntango na biso tosikoyo ekomi bato temeskise mwana ngai nakoloba yango me namoni yango mpo nabombeza to ntango oyo ya bino suki modele oyo mpona biso ezalaki te po conseil nini okopesa bana epa na biso toza kopesa éducatif olingaki biloko ya pambapamba te omoni boye okoleka te ntango oyo ya bino okolekisa kaka ndenge nyonso bino bolingi ndenge nyonso bino bolingi ntango na biso ezalaki te ke olali na mbete ozolakisa kaka bolali mwasi na mbali biso te biloko wana ezalaki oleka te okoloba kaka na lokola koloba mais babiloko wana ekosalama te biso epe malembe esili yango wana ndeko alobi bongo aza na raison na fidélité ya solo alandaki makambo ate na biso bien ayokaki conseil na biso bien lokola sikoyo bana ya basi aza kolata triko maman c'est vrai kotika yo mais conseil moko ya suka na bana nyonso bazali awa bali kotala yo na baoyo peut-être bazwi occasion koya te bakolanda o na tv bakolanda o bao baza na photo bao bazali awa conseil nini okopesa bango en tant que doyen en tant que mama en tant que même meme ya baoyo conseil kanga na kopesa bango balingana eloko oyo balobi bolingo eza eloko monene bolingo esalaka mabe te bolingo ebomaka te bolingo esangisaka amour te bolingo mpenza eloko ya liboso na bino bato bazali awa na bango bato bazali libanda mbo bolingo aza kosenga bolingo soki bolingo ezali moninga azwi yo mpe motema mabe te soki motema mabe ezali okomi ndeko ya koyina ya kosala mabe mais motema mabe ezali te moninga yo mwana oyo azwi abike ngai na kolia bino boyokotala nga mama na bino
obeti mpe ma libenga na bino mpona kolesa ngai nasepeli mosoko ozwi te okosalisa ngai na nini nakosepela mingi soko bino bozwi ekosalisa biso ekosalisa ye ekosalisa ndeko na ye ekosalisa mama na ye alors il faut tosepela kozoya moto eza te moninga azwi oyo kayebi osombi voiture moninga ayini yo osombi nani ndako moninga ayini yo kotambola na bandako ya modili tika yango likambo ya monene tambola na nzambe epoke na nano ndako ya molili ezalaki te ntango na biso bandako ya molili ezalaki nango mingi te la plupart tosali mosala na biso na nkombo na nzambe tosali yango moneke bato bandimi na nzambe bazalaka ndenge mosusu bakipaka mingi te moninga zo ngana dandana kuma lokola ye ezalaki mpe na nzambe sokolisakaka nzambe carrière nyonso oyo osali oza na message nasa na ngai na message te bazaka meme bato baza komona biso bayebi ndenge bakoki kokanisela biso naza na message ya kozala te bango moko baza na miso baza na makanisi nayebi te ndenge nini bamona mpe bakanisa biso baza komona. Merci beaucoup, maman. Bonne fête. Merci. siko bino makelele wana bozosala bozoyeba teke bazosala émission kosala makambo loko baamike eyateatre te eokota soko ekoti bokofuta toza lesengo toyi kotala mama impala parmi baicone ya mboka na biso na monde ya cinéma toza na bamama pembele oyo ebele totala ye na la TV biso surtout biso la génération na totala bango na TV tozala ye c'est une fierté c'est une grâce pour nous autres aussi ya kotendre ye micro mama pembele bonjour. Bonjour, nous allons d'abord par rapport au journal de l'eau, mois de la femme, c'est vrai. Que Kotala, Bouye, Kotala, maman, Yaya, maman, Iba. Non, merci pour notre nazoyeba te naloba nini nasala nini mpo lelo oyo omona mama na ngai to yaya na ngai impala na misu boye mpe tovandi esika moko tokokabola esika moko nyonso ezala esika moko nalobi kaka merci nzambe po ye nde aza bolongo amakasi soki ye te nyonso zero me lokola ezali ye moko ye mei yango wana nyonso esali eloko nalinga nalobaka yango wana pembele mpona fondation tokanisa par rapport ya mosala azosala dernièrement tozalaki na 42 ans anniversaire ya papa Masasi et toujours pour la action pour la fondation Tokanisa vraiment merci na président Massamba merci na suite na Enyons pour oyo bazo sala rare hein pona monango mais nazo monango nazo vivre ango yango na esengo makasi totika te tokende liboso. Merci beaucoup. Le bateau si c'était papa na te.
loba osopesi ngelengi Maman Pembele, par rapport à l'époque na bino ya théâtre na lelo nous en avons bande kobele bazali o bazali baleki na yo na carrière na âge et puis na musala o bana pour le banini par rapport à musala o bino bosala o bozo sala et puis na o bango ba ekosala motuna no tuninga papa na ebite motuna moko pona musala na biso o biso to sala kina o bango ba ekosala nako bandana na oba mama na biso impala basalaka wana penzo zotala ozo mono lobi oui o sesila te na ko bango kaka nalaki mwana me nazolanda ngo na ba épisode na bango na ba pièce na bango makambo nyonso donc ozomona mwasi soka bimi azojouer oui eza vantar te nazoflate te surtout mama na biso impala azalaki wana atie maputa ne mibale atelemi aza kojouer to aza kotambola bana lelo balobaka aza kodenda nakuti eloko te mama sili me foti na ye te age na ye age ne nde mutememi eboyi epi na ekokute makasi na nzoto mama yayo yango oyo epi mpo na biso moko ntango bamama na biso bakei salongwa ye nzo ya ye musalo tozalaki kosala na leur wana yo moko ozotuna olobi o baza mwasina mobali ya solo o ndako na bango yango wana te eza musala tozosala epi soki otali musala yango elengi posaka totika te bato mosuku tovandi noka beboye komonaka mama zwa osepelisi ngai te mama mela namoni musala osali lelo na bana na biso ti ndenge bovandi awa mutai na ngai te ngai nalobaka nde verite pona musala ya bana na biso eza na bana oyo bazosala ndenge biso tobandaki kosalela na bana oyo bazosala tika kaka nakende bamona nga nasali te ya tika kaka nasala bongo mpo nazwa 10 francs na ngai me biso tozwaki yango lokola passion na biso tozwaki yango te ke ocanga-canga eloko moko kaka ya bongo te tozwaki yango mpenza musala na biso mpo musala oyo soki boyebi te musala oyo etambolisi biso elesi biso emelisi biso elatisi biso musala oyo osaliki ndumbo za zoba tosalaki musala na biso kitoko nata komona masamba za mukolo loso kebe pardon ya na bosa ozosala musala na yo mobali soka lingi yo soko olingi ye olingi soko olingi te olingi te akokango na makasi te akoforce pe yo te eza yo moko na motema na yo biso nde tozalaki wana kati ya groupe okoyeba mwasi te okoyeba mobali te surtout soki toza na scène tozojouer na coulisse kuna natikali na dessous na soutien nazoyeba na te ko na mwana mwasi bien na mwana mobali te mwana mobali patikali kaka na décalé azoyeba na te aza mobali bien aza mwasi donc tozojouer ozoka penzi elengi tina kokanisa makanisi mibale misatu mine mitano tokende bozonga boye eza te me ya lelo obabi leo njo leo pesi mbombo pardon
biso lingana biso koloba te o totala ka na miso non pembele batadi lelo ye bazosala bafilme na bandako minene mais bino bobandango na totala mwana ntusu basala ngo libanda mais bimi batalelo bakoma koloba ndire bango ne mutu baye bakotisi kosala filme ya bandako libanda bino zaka biloko moka mike mais pourtant totali na bainternet lelo ekota bafilme wana nyonso ekota bosala libandaka minene ya biso pe ya kala tosala libanda to na bandako minene bosala bango balobi bango ne mbabandi yango. Merci kaka yo moko lokolo pesi bango réponse papa merci pour la réponse oyo pesaki bango wana nayebi te soki okutaki biso na balabala soki wapi soki ndenge nini balobeli wana nayebi te na esika oyo tokomaki wana mpo bango baya nayebi te mais la réponse opesi bango na sepi vraiment merci. En tout cas, moi pembele merci. Moi conseil moko ya lelo na ba nyonso bazali awa na ba oyo bakotala yo na télévision to na ba internet ba mona lelo mama pembele akoloba na bango nini conseil moko ya doyen. Merci papa pona owana baza baleki baza bana baza bakoko tokolemba bango te tokolemba bango te jamais omona mutu azwa mwana abwaka ntokalembaka mino na ye te ndenge moko mpe na biso mpo na ngai mama pembele nakoloba kaka na bana na ngai nyonso ya solo balanda bango moko to conscience na bango esala na biloko nyonso oyo nga nasala mama pembele lelo aza na biso lisusu asa tika biso akufa likambo te nzamba bomba ye na kimia ata natangi kombo te menga moko nayebi ye na bana nga mosusu nazomona o bazolanda batik na ngai vraiment nazosepela makasi batika te bakontinue kaka kolanda po identité ya solo ezalaka moko mpe echangeaka te ezala na mutu nyonso ya sika ya kala ya ndenge nini baza koloba balobi en tout cas ma pembele félicitation voix na yo echangeaka te voix na yo mpe ebungaka te mais voix na ngai kobunga ndenge nini to ekochange ndenge nini papa na bandi nango mwana moke ti nakoli nango yango kaka nakochange yango ndenge nini mosusu eza te kaka yango wana d'ailleurs soki oyoki yango na radio ozomona nga toyebi kaka wana mama pembele mpo ya bato nyonso baza lelo oyo toza na baministère culture toza na bafond mpo na promotion culturelle toza na babiloko wana nyonso wana oyo est-ce que baza na bato moyen te bakoki bareconnaître misala na bino lelo oyo misala na bino tomoni tikaki kaka na yo tomoni mama impala e mama impala wi mama nani auti okufa kei kaka boyo bénéficie pete siko bino bato baza na bomoi est-ce que moyen moko eza te koréclamer vraiment badroit avec force mais tozosala réclamation tozoloba mais même nzambe alobi ke moto azosalisa moto mosala ata moto punda na yo il faut lesa mais l'état congolais asala eloko moko te mpona biso ça je le dis à haute voix gouvernement congolais esali eloko moko te mpona biso ok mais à l'époque ya maréchal ndenge nakutaki koloba bandeko bazwaki occasion bakomaki kuna bapesaki bango quelque chose mais oyo toza lelo oyo boye toboma nani na mboka oyo po tokoma bato moko délaissé abandonné à notre triste sort bayebi biso te bazokabola mapango. Il y a des gens qui ont eu des parcelles bapesi bango baparcelle biso tozwi babenga bato na kingankati bato balia
bamela bapesa bango bambongo biso baoyo toyebani na kingangati te même sikoyo mama oyo aye siko première dame asengaki ke bapesa baartiste bakarte po bakoka kosoigne bango gratuitement mais bakombo ya bato eke tina na niveau ya France na Belgique batindeli bato bakarte oyo baza libanda mboka oyo baza na libanda ya mboka biso totikali kozwa te tu peux t'imaginer moto aza na poto oyo soyaka nango ezaka nango iloko pamba kuna ou bacondition nyonso eza réuni otindela ye carte ale okamati bakombo ya bato wana botina liste otindeli bango bakarte soko aza malade kikuwa akofuta billet ya avion aya kose faire soigner awa na mboko alors que biso tozali awa eloko moko te moto moko akipe biso te mais naza kovivre na bacondition moko difficile baza kotamba na kati nasali accident 2 fois namoni moto moko te aye asalisa ngai et tout récemment la fin de l'année à côté hôpital 2 fois la seule personne ou bien fondation tokanisa esalaki nyonso mpona nga mpona zwa te donc mwana mobali wana aza gouvernement te aza pe administratif te aza politicien te mais il a fait quelque chose, il a monté quelque chose oyo ezosala bolamu ya baartiste ya baveuve na baorphelin soki ezalaki mwa mobali wana je serai déjà parti tala na age na ngai wana azali là c'est mon secret, c'est Dieu qui le sait, c'est Dieu qui le sait parce que dans le monde moi je vivrai jusqu'à 120 ans parce que nous avons un problème dans mon côté. Ma mère est morte à Bruxelles à l'âge de 99 ans et 9 mois. Nous avons resté que 3 mois pour 100 ans. Exactement. Kokonanga, oya bota mama a couché à l'âge de 5 ans. Donc la famille n'a pas pu faire mais naza kolela ti lelo leta azopesanga ndako te nazovivre nsima ndako oyo tata nazanga moko te lelo oyo soki nakufa bana nga bakohérite eloko qu'est-ce qu'ils vont bénéficier yango wana nazolela Maman première dame. Maman Denise mais attends, déjà mon tenue social est comme maman Kanissa. Comme on va bénéficier de l'OYOTA, comme maman Denise Azali. Mais maman Oyo, il y a qui Azaka maman Nabiso, Aza maman Boboto. Ce qui a béni, akokabela ngai ndenge akabela ndeko mosusu atika ngai te bapesa ngai mpenza bapesa nga mbongo nasomba te yanga lopa. Merci beaucoup Papa Moussa. Moi 2-3 questions wana na retour na yango. En tout cas dernier mot na kokoza nini? Dernier mot na nga Nzambe apambola ba mama oyo mama Denise apambola pe maman apambola mama oyo asali na bato mosusu mpe azokontinue kosala Nzambe apambola pe mama mais nde eloko moko esalaka biso mpasi bandeko na biso na kati na profession aza mabe balimbisa ngai na vérité jamais bakanisi soki babengi bango
toza mpe na bao babandaki mosala wana biso balonana biso baya nsima na biso mais aucun alobaki tika nabengaka natia kombo ya musa natia kombo ya mandela pardon natia kombo ya yimba na liste. Merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. Tout qui commence bien, finit bien. Merci pour votre confiance. Merci à Madame Kiki Kibambi pour la conception de cette émission. Merci Maman Kiki. Et Madame Bienvenue Babois, notre groupe. Merci beaucoup. Et donc nous sommes à la fin. Vous avez pu suivre ensemble dans la émission Nabino et Ndenge. Journée la mission de Kiawa et pas maman Impala la résidence il y a maman Impala et elle n'a pas dit grand chose particulièrement pour la elle a commencé avec le Congo elle a Zaïre à la Congo et comme le troisième âge tous la kakate qui maman Impala pour voir n'a pas eu du peuple dans le stade de martyrs il y a beaucoup de ici bon ce qu'il faut couronner que ce soit dans son vivant à mon honneur na Ewana et vous allez vraiment merci beaucoup et à Baonio sur l'accompagner merci à mes amis mes frères et sœurs qui sont à l'étranger qui sont à Kinshasa merci beaucoup à Yvon Ngalibaza le duc de l'Équateur merci à toi Yvon merci aussi pourquoi pas mon vieux Alexis Yamamoto Yamatia merci à mon frère Igor Kingulu, le maître Igor Kingulu, un grand merci à toi. Merci à Jules Matobe, merci beaucoup. Et pourquoi pas Yannick Kizamba depuis les États-Unis, Yannick Kizamba, merci également. Là-bas où nous sommes à Blaise Kinsala, je le répète encore, abonnez-vous sur Kinsala Télévision pour plus de détails, plus de précisions concernant la vie de nos artistes. Les remarques, les suggestions sur les amis pour mon côté, merci beaucoup et on se retrouve. Merci à la Fondation Tokalisa parce que un peu on a eu la communauté là-bas, je les accompagne partout, ils sont en train d'aller. Merci énormément à la Fondation Tokalisa, JP Massamba, merci beaucoup à toutes ces personnes qui nous soutiennent. On se retrouve la semaine prochaine, tous sur l'Union Télévision avec 1000 à visage. Attention dans la vie, lentement mais sûrement. Brûler les étapes risque de mettre le cœur en feu. Mokezo pela moto et volcan coûte kosa. Yanga baye bele bakoma bilobela. Yanga beba chere bele bakoma kubula. Biso Kinsala TV. Biso Kinsala TV.